Bonjour à tout le monde, bonjour mes frères et sœurs. Bandeko na ngai ya basi pe ya mibali. Napesi bino lisusu mbote mingi na bisika bozali na ngonga oyo. Naye kosaluer bino, koremercier bino. Na bino bato bolandaka video ya Jésus-Christ revient très bientôt. Na bolingo ya Nzambe, lokola Nzambe a permettre sous journée ya lelo na ko passer bino sous message. Donc pour na koyebisa bino ke tant que tu dans la souffle de vie, Nzambe azo permettre biso to vivre et puis azo permettre biso lisusu to pesa sous message na bandeko oyo baza na bandako, bandeko baza na fatigue, bandeko oyo na bakoki kopesa vie na bango na Jésus-Christ Nazareth te, bandeko oyo bakomi na bolembu, bandeko oyo bakomi komona espoir eza lisusu te, bandeko oyo pe bazalaki baza ba chrétien batiki bakomi kolinga batika nzela ya Christ pona pasi, bandeko oyo baza na misala ya Satan balingi batika bazolinga bakoma na Christ. Yango Nzambe azo permettre biso na tango nyonso aza kopesa to souffle de vie et puis azo permettre biso to kozala toujours pembeni na bino et puis to pesa bino message oyo ye alingi to pesa bino. Bandeko message na ye ko pesa bino vraiment ezali message pour na kopesa bino ke na site oyo na compte oyo na oti kofungola ya YouTube. Je pense que tolobaka il y a un temps pour tout. Tango na tango ezali na ngonga nango. Et pardon, tango na tango ezali na musala na yango. Na tofungoli compte wana pona bandeko nyonso tu bandaka vidéo ya Jésus-Christ revient très bientôt. Bakoka kozala na possibilité aussi ya kolanda biso na YouTube, kolanda biso na site oyo bomoni na kati ya Facebook na tie www Jésus-Christ revient très bientôt @gmail.fr site pardon pour ne se tromper www Jésus-Christ revient très bientôt site wana okoma yango sitew.fr. Donc ezali www.Jésus-Christ revient très bientôt. Il faut que ça yango nyonso tout ensemble et puis otie site wana okoma na w na 4.fr. Donc je pense que tant on a côté un message la vidéo oyo na ko noter à mon assez pour te bandeko oyo bazana makasi ya ko s'abonner. Vous ko s'abonner pour to même musala ngo ya évangélisation bisika nyonso parce que Nzamba lobi y a un temps pour tout n'enge ecclésiaste le na biso. Facebook to côté a toujours message na Facebook. Message ko za toujours na Facebook. Mais le problème est que vous allez tenir zaki liboso, ceux qui te tiennent vidéo que vous allez entamer directement non. Donc ceux qui na to balancer na Facebook et vous allez il faut cliquer. Ceux qui ont cliqué na Facebook ne ko memayo malamoko na compte ya YouTube pour otala message évangélisation ou la message ya Nzambe ototiaka ya Jésus-Christ Nazareth revient très bientôt. Bandeko ngai na yebi ke bisika bozali bino bato bozalaka vraiment na tangu ya kolanda ba video, bozalaka vraiment na tangu ya koyoka maloba Nzambe pour awa na kati na site oyo musala musuzalité ya kosalela tozaka na musala ya ko annoncer la bonne nouvelle. Tozaka na musala ya ko annoncer évangile ya Jésus-Christ Nazareth. Musala mususu ya ko annoncer awa ezalité pour Christ apesi ngai vie oyo, accepter ngai na sala musala oyo, a permettre ngai souffle de vie, a permettre ngai délivrance, a permettre ngai bénédiction, a permettre ngai nyonso. Donc na kati na site oyo na compte oyo ya YouTube
ezali kaka mpona message ya Jésus Christ revient très bientôt. Bandeko, bino bato bosungaka biso na balosambo, bino bato bosungaka biso na bapriere na bino bisika bozali na monde entier, bolemba biso te na bapriere, biso pe tosambela mpona bino, bino pe bosambela mpona biso. Ote musala toza kosala, eza pe na bitumba na yango, ce n'est pas bato nyonso tu oyo baza na posa ya kolanda maloba ya Nzambe. Kasi bino bao boza na besoin ya kolanda maloba ya Nzambe, botia biso pe na priere, parce que musala to kosala ya kodénoncer mabe ya basali oyo balobi ke soi-disant baza ya Nzambe, mais bazo te ya maloba ya Nzambe na bosolo te. Yango biso tolobi ete il faut to défendre évangile ya Christ, comme Bible ndenge lobi na biso na kati na Psaume chapitre 11 verset 3, la Bible dit quand les fondements sont renversés et les justes, que fera-t-il? Donc ça veut dire tokoki jamais kokanga monoko poto mona ndenge misala za kosala ya mabe na kati na église locale et puis bandeko na biso baza kokende na perdition. Yango toza koloba ete tosengi na bandeko oyo bamoni ke banda bazali na kati na balingomba ya église locale, kasi baza kozwa ka solution te, basi balembi mpona bapaster bapesi bango déception, bapaster bapesi bango baséparation na kati na bakouple na bango. Yango biso toye koloba ke tozali koleka bamosusu te, mais to kosala effort mpona kodéfendre maloba ya Nzambe, kodéfendre maloba ya Christ, po Bible epesamelaki na mutu nyonso. Ba oyo balingi batanga Bible, batanga Bible. Ba oyo balingi kotanga Bible te, yango omoni baza kokende mingi na baperdition ya basali ya Nzambe, soi-disant. On peut dire ça. Bandeko na nga nalingi bino mingi nga naza pe kobundana na tambola na kati na makolo ya Yesu Kristo to bima libanda te, tozala be na kati. Donc na kati ya musala oyo tozwi, eza na bitumba, eza na makambo ebele, mais kasi Jésus Christ alobi na biso na kati ya na livre ya Jean chapitre 16 verset 33 alobi na biso vous aurez la tribulation mais ayez courage car je vaincu le monde. Donc ça veut dire toza na kati na bitumba mais toko continuer musala pour victoire eza déjà ya biso. Bandeko na lingi bino mingi na kombo na Yesu Kristo. Bo s'abonner pour te musa évangile ekende bisika nyonso. Bo s'abonner, bo partager vidéo, bo s'abonner et puis vous partager ba vidéo. Oyo akomona ke Nzamba touché motema na ye pona partager vidéo, partager ko hésiter te. O Nzamba ko touché motema na ye po a s'abonner, bo s'abonner pour te musala Nzambe et continuer et kota bipai nyonso. Donc la technologie oyo ekoti makasi basali pe mingi ya satana bakoti na kati na technologie pona kotia distraction na kati na bandako na bino. Yango biso pe tolobi tokotikela bango tango te, toye pe na kati na technologie oyo na kati na réseaux sociaux na bamédia biso nyonso tokoteya liloba Nzambe na kati kuna, parce que oyo baza kolanda biso na bavideo na bandako bayeba bisika nini maloba Yesu Kristo ya bosolo ezali po te bazwa nzela mosusu. Nzambe azala na bino bisika nyonso bozali. Nga ndeko na bino frère Joseph Bolamba nalingi bino mingi na bolingo ya Nzambe. Nakosala musala oyo po te toyidifie moko na moko. Po soki botangi na kati ya Bible mobimba, bokomona na nouvelle alliance, apôtre Paul a commis 14 livres. Na 14 livres ya apôtre Paul a sali exhortation. Donc exhortation. Donc apôtre Paul azali modèle na kati na vie na ngai. Apôtre Paul aza kopesa nga esengo oyo na évangéliser maloba Nzambe na zonga simate. Na kende liboso. Yango nalingi natanga na kati na Timothée, na 2 Timothée chapitre 6 na lombango pona kozwa bino tango mingi te na kotanga na 2 Timothée chapitre 6. 2 Timothée chapitre 6 na lombango na kozwa 2 Timothée chapitre 6 et puis na kozwa Timothée chapitre 4.
Tokena Timothée chapitre 6 verset 11. Alobi, pour toi, homme de Dieu, fuis ces choses et recherchez la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur, combat le bon combat de la foi. Saisis la vie éternelle à laquelle tu étais appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'une grande nombre de témoins. Donc, pour toi, homme de Dieu, fuis ces choses et recherchez la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur, combat le bon combat de la foi, saisis la vie éternelle à laquelle tu étais appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'une grande nombre de témoins. Donc ça veut dire, ngai naza ko persévérer, ko ikampiko, tozosala mosala mpona koluka mbongo te. Parole ya nzambe ezali sujet ya gain te, mais parole ya nzambe ezali mpona biso tomona royaume na ye. Yango bandeko na ngai naza koinvite bino na video ya Jésus Christ revient très bientôt. Bo s'abonner na YouTube, na compte ya YouTube tofungoli ya sika. Toza kokende malembe ti nzambe akopambola tokomana na chaîne ya télévision un jour par la grâce de Dieu. Bo prier pour na biso, bo prier pour na bandeko mususu, bo prier pour na ba oyo balembi, bo prier pour ba oyo bala kosala nzambe na bosolo po te nzambe a batela biso malamu. Yango nalingi lisusu natanga na kati na 2 Timothée toujours chapitre 4 na kokende na 1 Timothée. Dans 1 Timothée, je pense, na kozwa 1 Timothée chapitre 4. 1 Timothée chapitre 4. Na bandi la première verset. Mais Esprit dit explicitement que dans les derniers temps, quelqu'un abandonnera la foi pour attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines des démons par les hypocrisies des faux docteurs portant la marque de la fratricide dans leur propre conscience, prescrivant de ne pas se marier et de ne s'abstenir à l'aliment que Dieu a créé pour qu'il soit pris avec action de grâce par ceux qui sont fidèles et qui ont connu la vérité. Donc la Bible dit que dans le dernier temps, bato ebele bako abandonner maloba nzambe na bosolo, bako abandonner doctrine à Christ pour s'attacher na maloba Satan. Mais alors biso to ali ba na nzambe toza ko se demeurer toujours ferme na ba difficulté na ba problème na biso toza na yango, toza toujours koyika piko na lolengo nzambe azo permettre biso to vivre. Toleki moto moko na eloko te, kasi nzambe azo permettre biso souffle de vie oyo ezo permettre biso to continuer kosambela, to continuer kotambola juste, to continuer kozala fidèle na nzambe, to continuer toujours na likia, to continuer toujours kozala na foi na Christ, to continuer toujours affectionner les choses de haut et non les choses de la terre. To kangama na biloko ya likolo ya molimo santo, biloko spirituel o nzamba bombeli biso na kati na royaume na ye, ke totika kotia miso na mabele oyo ya se, parce que mabele oyo ya se eza na mikakatano, makambo eza na mabele ya se eza na mikakatano, eza na baproblème ebele, eza na baproblème ebele, bato batie miso na mabele ya se baza kozwa bazobunga nzela mpe mingi bakoti na bamagie, mingi bakoti na franc-maçonnerie, mingi bake na kati na misala ya bajuife kuna esika baya kobenga bakabaliste, mingi bakomi na bango soki na bayoga parce que batiaki miso na bango na biloko oyo ya mabele. Kasi ndeko ngai naye koyebisa yo ndeko ya mwasi mpe ya mobali bisika ozali, totia miso na biso likolo epai ya Jésus Christ mpo ye abombeli biso makambo ezali ya malamu.
mosala oto ko sala yo poko ko sala yango soko tielika soko mi pesi vina yo mobimana maboko na nzambe nzambe akopeso pe makasi oteya pote bato babungi nzela babrebi perdi baorphelin na baoyo nzambe asi atiaki bango elembo bazana na babalabala na babar ete bayoka maloba nzambe pote baya epai ya jésus christ na nazareth bandeko na bandi ngonga oyo naye liboso na bino mpona kopesa bino kaka message oyo koyebisa bino ke site oyo efungwami mpona toteya liloba nzambe compte oyo ya youtube efungwami mpo toteya évangile. Évangile, ce qui veut dire l'évangile, c'est la bonne nouvelle. Ndeko ya mwasi pe ya mobali bisika bozali nzambe aza na bino tosangana tolingana tolanda maloba nzambe bisika totema na bosolo mpo tobunga nzela te me mpo tobatela bafamille na biso mpo tomona mpe royaume ya nzambe mpo maloba mosusu baza koteya ezokoboma bafamille na bino ezopanza bamabala ezopanza bana bakomi bafazer bana bakomi bashege mpo te mateya oyo bino boyokaki ebebisi ndako na bino yango moni bible ezoloba na biso ke na kati ya romain la bible ezoloba na biso ke la foi vient ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu yango nabengi bino naza koinvite bino bato bolandaka ngai na Facebook nayebi ke boza ebele bandeko na ngai je vous aime beaucoup pour l'amour du Seigneur Jésus-Christ pardon nabengi bino nyonso bosabone po te évangile ekende ekota na baporte nyonso etambola libanda bato nyonso bayamba Yesu Kristo lokumu mpe nkembo ezonga epai ya Jésus Christ nalingi bino mingi na kombo na Yesu Kristo nalingi bino mingi na kombo na Yesu Kristo nalingi bino mingi epi na kombo na Yesu Kristo nzambe azala na bino bisika bozali nzambe azala na bino bisika bozali soki okoti na kati na Google na page ya Google obeti kaka kombo Joseph Bolamba Lokole bavideo ekobanda kobima soki oza na kati na efesi soki osabone na ngai soki osabone na compte donc ça veut dire soki natie video na passe video mbala moko na compte ya YouTube donc na page na yo ya Facebook na mire na yo ya Facebook video ebanda koleka mbala moko otie ofungoli seulement son et puis okoyoka mais soki ozali abonné te donc ça veut dire que ekozala kaka soki okliquer soki omoni na tie publicité ya video eleki na mire na yo ya Facebook donc il faut ocliquer yango soki ocliquer yango nde ekomema yo na page ya YouTube et puis olandi évangélisation donc yango ekozala bien ke olie okende na page ya YouTube mais soki osabone okende na page ya YouTube te obalofungola kaka son otie kaka son mbala moko oyoki message vraiment nakumisi nzambe mingi bino bato oyo bozwaka ntango na bino na kati na bandako bolandaka video natiaka Jésus Christ revient très bientôt nzambe apambola bino azala na bino ngai naza na foi ya kondima ke mosala oyo tokosala tozosala yango mpo na nkombo ya Yesu Kristo lokumu mpe nkembo ezonga likolo na nkombo ya Yesu Kristo Yesu amata biso tokita nkombo ya Yesu Kristo etombwama bisika nyonso yango tolingi kotikela monguna espace te na kati na media mpo atia distraction na kati na bana nzambe yango tokoti na kati na bamedia tolobi tokotia na kati na media tokotia na kati na bamedia ndako na ndako nkombo ya Yesu Kristo ekobeta na baporte ya moko na moko moto ata olingi koyoka nkombo ya Yesu Kristo te okokota na toilette na yo ntango oza kofungola ka telefone na yo mpona na information moko okutani na video Jésus Christ revient très bientôt ata oza kokima nkombo ya Yesu Kristo okokuta nango parce que la Bible elobi na biso ke Jésus alobi tout genou fléchisse et tout élan confesse qu'il est le Seigneur des Seigneurs. Donc moto nyonso akokima ma akoyoka nkombo wana akomona bato bakoteya yango Yesu akotuna ye omonaki bandeko bana na ngai bakoteya te oyokaki nkombo na ngai na mabele te omonaki livre na Bible na ngai te yango tolobi na ngonga oyo tokoteya mpona moto nyonso ayeba bisika towuti nana kelaki biso pourquoi toza na mabele oyo après mabele tokokende wapi yango tokoteya mpona koyebisa bato ke tozali bapoussière toyali bato pamba tokotika mokili
tokokende. Bandeko tolanda nzela ya nzambe. Ngana kobenga dota kendo na nos frères Joseph Bolamba. Jésus-Christ a délivré ngai na uti na bavi mikakatano. Nazalaki moto na molangwa, moto na miziki, moto na basi, moto na makambo ebele, moto na badiamba, moto na moyibi, moto moko oyo koya ko supporter te kasi Jésus-Christ a délivré ngai lelo bomoninga na komi kote ya bo bayebi ngai, bayebi ke ndeko oyo Nzambe atie loboko. Nzambe abengi ye po asala musala. Yango toye na musala oyo po na lipa te. Toye lango kolukela yango lipa te, toye kolukela yango ba immeuble te, toye kolukela yango mituka te, toye koluka nde tomona royaume ya Nzambe. Toye pona tomona royaume ya Nzambe na musala oyo. Tokosala yango na motema boboto nyonso oyo Nzambe atia biso na kati na biso po bato pe baza na kati na bandako balanda nzela ya Nzambe na bosolo. Toteyaka na kati na baeglise locale, na teyaka na kati na bandako, na teyaka pe na babalabala, na teyaka na kati na media. Naza na tango te ya distraction. Tango ya distraction eza te. Yango bandeko bisika bovai na kati na bandako soko ozali chrétien lukaka video oyoka maloba Nzambe po ozalaka toujours na distraction te. Soki église locale ozokoka so okende te parce que ba problème ezali kuna ozomona esika kosambela te kasi kota na kati na media. Soko ozali na kati na ozali na internet kota na ba media obeti kombo Joseph Bolamba okotala ba video ezali ebele bandeko ebele baosala mosala Nzambe kasi botuna Nzambe alakisa bino. Molimo santu a conduire bino esika nini bokoyoka maloba oyo ezali vraiment na bosolo. Bozala pe na ba Bible, botangaka pe Bible, soki ndeko aza koteya apesi verset mateya na ye landa na Bible soki ezali, soki eza na Bible te okomeli ngai, osali commentaire, okoki pe ko partager, osali commentaire pe na ko répondre. Je pense que na kotia contact na ngai oya kozala na posa to benganaka to partager abenga tokosolola pe toko partager maloba Nzambe. Kimia ya Nzambe ezala pa na bino. Kimia ya Nzambe ezala na bino. Bisika bovai na bandako na bino. Bisika bovai na bandako na bino. Ngandoko na bino laika koyebisa bino ke musala ngo tondimaki musala to portaki seulement na Jésus-Christ Nazareth yango tokenda ngo tina liwa. Tokenda ngo tina liwa. Tokenda ngo tina liwa. Jésus-Christ revient très bientôt. Jésus-Christ revient très bientôt. Nous devons se repentir, nous tous. Nous devons changer nos vies et pour voir le royaume de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que Dieu vous bénisse abondamment. Et je pense que ça sera la prochaine. Comme je dis, chaque dimanche, Dieu nous donnera la souffle de vie. Dieu nous donnera la bonne santé. Et pour annoncer la bonne nouvelle de Jésus-Christ de Nazareth. À lui soit la gloire, l'honneur, la beauté, la puissance, siècle des siècles. Bien-aimé, bandeko sika bovandi, tokumisi Nzambe, et puis tolobi na ye merci, na tango so apesi biso na ba souffle de vie, na ba bonne santé apesi biso na bandako, na ba pamboli na ye, tokumisa ye, to remercier ye, na bolingo na ye parce que azali malamu, Nzambe likolo pe na se, azali malamu. Soki Nzambe ete biso ba oyo nde tosi tokufa kala. Soki Jésus-Christ ete mengande ko na bino mbele na sina kufa kala. Kilo kumpe kembo ezonge pa na ye. Bobo salate kotia ko abonné ko s'abonner po te musala Nzambe ekende liboso. Na kumisi Nzambe pe Nzamba za na bino abate na bino apambola bino. J'espère que tokomona na la prochaine fois. Nous sommes ensemble dans la communauté de Jésus-Christ.